Kozala mosika na yo te, te, nakokoka te. Nakokoka te, Yahweh, kozala mosika na yo. Nani yango abima libanda na yo mpe areusisa? Namoni te, aza te Yesu. Nakokoka te, Yahweh, kozala mosika na yo. Bao nyonso baswamaki na nyoka e, batalaki pota na bango te, po mobeko ezalaki se moko. Rabi apanza mbongo. Eh! Rabi amela whisky. Amela whisky. Rabi amela cigarette, amela whisky na ndoto. Rabi na nga amela whisky. Eh, alinga mingi koka. Po rêve ezalaka te. Azwi bouteille whisky, atie na se. Aotyaka kaka bopa atie. Système ya yogo. Système ya nini? Bajogo. Ba nani? Bajogo. Bajogo. Ah, bon, tika osala basambla pa pamba. Sambla nini esala ya mire? Oyi boye. Eh, c'est la première fois nga nayoka likambo bongo Rabi na nga amela masanga te. Rabi apanza mbongo na oko. Tati Pardon. Nazangi na maloba ya koloba. Rabi na nga akenda kosala batapage yango heure nini? Alingaka te babela. Sobeleka Rabi. Ah, Rabi alingaka te babela. Babela. Rabi. Sengani. Yo sikoyo oza nani? Nga camarade na ye. Camarade ya Rabi, ami d'enfance. Mais avant bala Akola na Rabi. mpo ngai papa s'il te plaît kokatisa te nde ozolia wana ngai naosepela mpo ngai natamboli na ngai mpe ya nzala naoya heure nyonso naoya awa mpo na kozwa mbongo mpenza ya bonane mpo na bilamba bana rabi azokima ngai azokima ngai nao comprendre te sikoyo nde eza be provision na ngai esili donc ngai nakomi na ngai kaka kodépendre na rabi kaka boye pour rien rabi aza motema mabe ah, rabi aza motema mabe yo oza ya na ye ah! rabi ayebisanga ayebisanga te kazala ya mwasi oh. mais oui ayebisa ngai te rabi Oh. Benga sikoyo te na tache te na tuti na loboko benga sikoyo okomona tongo rabi aza soit aza tete climatiseur te ngai nakoki jamais kobomba rabi ngai nayeba jamais ke rabi akozala hypocrite ah, rabi moto atindi nga message na region na natangi te namoni kaka komi rabi nasisa na repondre na ngai mbongo bana nandimi to epuis so obengi epesa makelele ya yamba telefone taki na mopanzi soli nga nayebi rabi nga nayebi rabi koleka bino nyonso mon ami na nga totambola maya te ngulu yango ça va na motika pena ngulu ya solo vraiment bien oyebi jour mosusu nakendaka kotala nani ok mwana ye alambeli ngai mbisa mali non bopesa nga raison te so opesi nga raison natiki kolia moto apesa bosi te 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 bopesa nga raison te Il m'a jamais donné l'impression que Rabi asalaka nga boye azongisa ye moto Rabi. Oh, oh, ye te. Ye. Ozonga sikoyo te. Ozonga sikoyo te na ndeni parce que ngai naye ozwa mbongo ya provision na mbongo ya bana ya bana nini ya bona nini. Sikoyo oza wapi? Naoya wana. Oneya wana te mpo na nini yango? Kotindela nga mutu te. Rabi kotin toyebani bien kotindela nga mutu te na boyi. Mimi nde yo. Ngai. Omonaka te makambo osala. Abi na nga aza mosika place azali wana nga moyen nakoma ne eza te abenga camarade na ye atinda mpo aya otikela nga mbongo. Nalingi nanga te nasilika mpo ebima ke nga na mokolo nakoma odépendre pa leki. Nalingi nasilika nanga bongo te. Kotala ndako, tala place asala mbongo, nayebi mpe Rabi atiaka mbongo te. Rabi mbongo Rabi atambola na mbongo na mutuka. Atiki mutuka oyo ayebi ntina. Bopesaka mposa olela. Rabi mbongo nde atiaka yango na banque. Jamais Rabi atika mbongo, batia yango na sac to wana. Rabi atambola bola, ayebi place Rabi atiaka mbongo. Te, atiaka na banque. Nayebi na coffre ya mutuka. Sikoyo yo omona yango bien, yo mpenza omona yango bien. Donc oliaka no mbongo aleki na nga aire nyonso. Ekomi yo okomi na commissionnaire mpo nga nazwa mbongo, il faut naleka no par yo. Mpo nga nazwa mbongo, il faut nga naleka par yo. Nga nayebi yo. Rabi abotamaka, yo ozalaka, yo omona yango, osepela, oliaka bafufu oyo ozoliaka na ndako ya nani, na ndako ya nani. Nga nalie, yo opesinga biloko, opesinga biloko nde nayebi. Opesinga biloko, oyebisi nga, opropose nga ata kelia ngulu, opropose nga nalia ngulu. Okosomelanga ata malewa libanda te. Bana balali nzala nde eza ba 2 jours, bana balia te, provision. Bana bazali nzala. Okelanga transport, nakende esika bapanti ya pampa. Na minata bato mosusu ya minene kosombela bato. Omoni yo mpena nde oza boye, so mati mayamba bala ye te, mayo remplace mpo namonaka nanga ntina no te. Nde namona basemeki bakotela bandeko na bango, ayebi ke oyo aza ndeko ya mobali na ngai, nakotele osala. Nayebisi yo ti, nayebisi yo mpo na ngai na yo pikolo wana, naye nakoti mwasi mosusu mpo naomona nanga, naomona nanga importance na yo. Omoni bato bakoazaka Rabi, bango yeyo, bango yeyo nasala Rabi boye. Ah, bapikola ye, bakotya moto mosusu. Oui, atya ezali eza sens. Alobi mabe fa na ye, bolamba Rabi nde fatika caractère oyo. Omoni nde bayani bango za vérité. Apikola eza mo moko kozwango na ndenge parapara te, zwango mpena na ndenge acarura ya rutuca ya mama yake. Keba dobo telemela na yebisi. Mais moi un peu so alandi na shaba ayone moete ke lemba na bala na do na bandeko basi nakoki na yo tite te. So monoko monofunde po azoyoka te, ayoka te. Nalemba na mwasi, ata mwana mwasi nandingira na mwasi, mwasi amokeka yo te, amonene mama nga baza moke te. Anga baza moke te, ape kofinga baza moke so wani discussion. Mimi koyebisanga boye te. Baza moke, baya eloko te. Afinga basa mike. Yo nakama kutu yo na tia yo. Rabi ofinga basa mike. Alinga baza moke te. Rabi ofinga basa mike. Alinga baza moke te. Eseke nga azala neti. Alinga baza moke te. Yo ticket, étiquette moko boye na ndako na mwasi ya moke te. Oh, nyonso na lobi me masanga na la balingi obranche ngai te. Ntango nazolimaka mwasi moko ya nini ya Barumbu, ala mwasi na Barumbu, somona bapolo na maputa boye, mwasi osenga jini kuna bapesi me na melima ete nakomelaka na nzela. Olambi lelo, nayebisi yo merci. Me te te, naza boye, me mona makasi nata kuna na nzela. Merci mama. Allô, bébé? Tu m'appelles maintenant? Allez. S'il te plaît. Nalingaka te olobaka s'il te plaît. Rabi. Oui, chérie. Ndenge naza boye na mabe. Osekisa te. Non, osekisa yo te. Sérieux. Oza mabe nati wana ndako na ngai boye pe nanana. Chérie, tu sais comment? Te tromper comment? Kosala nga hypocrisie te, tu me connais très très bien. Mais chérie, yo po oyebi nga très bien. Rabi, nga nde naza mobali na nga liboso ya vie ezalaka yo, oyebaka? Okotika nga jamais rideau na yo ya ndako okenda kosala ba ambiance libanda. Awa oloba na ngo mela masanga te, yo mela masanga libanda. Nga na meli masanga. Whisky, kowangana te. Kowangana te Rabi, komeka ko kowangana te. Nameli masanga wapi? Hypocrite. Toi tu es hypocrite. Oh. Combien de fois oyo olaki yaya na yo moko ya noko loba mabe pa ya Mirna. Mais pas non non Rabi, oza hypocrite. Nayoki nyonso ndenge oza na. Olingani naza boye nga na epa biso tolala nzala te naozwa nini elo olinga na lowela. Te kosimba te. Mais yokanga nanu. Oyoki likambo nini mpo na ngai? Qu'est-ce que moi j'ai Oza na basi na lemba, wana mwasi na barumbu et en plus tu fais des Ngai Rabi. Oui. Mwasi na lemba. Mwasi na barumbu. Yo mpe oyebi ngai koloba boye te mwasi oyo ngai nazwi na barumbu na ye. Omoni basi na nyonso totambola tambola na bango bashaba oyo okendaka bato bamonaka yo Rabi, bato bamona yo et en plus oza komikitisa te papa, oza komiki bamona mobali. Oza na assiette na yo te, je ne te comprends pas. Oui oui, il fallait nazala boye po oyo okutanga boye po esepelisa yo. J'en ai marre, j'en ai marre. Nga na mwasi na J'en ai marre, naokite ndako no lelo kaka. Comme oza na basi ebele. Yo lakisaka ata mwasi moko oyo ya barumbu to ya lemba bongo. Bana na bango na bana bana na yo. Je vais pas tolérer ba sotisa boye. Ngai, o tolérer, ngai na tolérer ba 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 aventure na ozo sala. Te bima na ndako totala. Non, la biso mais pas biso tozanga elo te. Mais d'ailleurs tu me connais Rabi. Je n'ai pas dit alors qu'il a comme la lingo na mawa. Oyebi. Ngabo zina lingo na mawa. No kinu wapi? Ngabo zina kinu wapi? Kumidi ngandu okomi ngando ngai Rabi mwasi na lemba mwasi na, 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 na barumbu ntina koya okoma na mwasi na maluku bolzi oh! Na bitekuteku lokola nakufa ngai. Ah, motu naza su te, natiki na Delvo, baba Delvo ata mwana bamoto bambuteyage biso omona yango te. Baloka embouteillage kotala yani akotika nini motuka abeza système asala tokofanda awa, azwi motuka atiki yango na atiki yango lokola kuna na prince asastonango place moko ya bien po de façon ke soki oyo omoni motuka oloki ya fandi koto rien oyo tofandi loin ana Delvo ona Delvo so alongo na nini na Delvo akita na Kitambo. Naliaka su te mama, mais nata azwi mwasi na ipene na ipene na waziba nini oyo oyo tuni ata maître Alino makolo makolenga oyebisa yo apresente maître Alino. Rabi aza divorcé, aya divorcé ndeko neti adi R9 abengaki mais Rabi nde normal to te naolonga mwasi mona bala sikoyo po tadi R9 ayebi Rabi sikoyo mwasi na mbinza mbinza pigeon bana ya kote ya ya bato basomba mapango minene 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 wana. Oh, mais nakobeta ngo na bala nakobeta naa nango soki teme tobengaka alinga basi kotala basi oyo moza kitoko ayambaka bien boye oyo bazokolandela bango nini Rabi. Mais oliaka bien et en plus na remarque so ozolia olobaka makambo ebele. Moko na ngai nga appétit bangi te so nazolia. Komitungisa te, nakolie biso makambo. Nakamuta secret makasi, nabombaka makambo. Mais so baninga kolia na baninga kaka kotonda. Mboko mpasi ezalaki koloba na koloba. Nakopola eloko esalaka ndenge wana. Oh. Nabeza moto tomonana te. Nde naswano awa. Nga na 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 devo te. Nakute na bandal. Na bloc. Na saba nzete. Nayebi deja schéma nyonso tout. Rabi yo monaka bien ngo fana ndako. Akonoka nini? Eloko moko boye. Kuna soki tolia baposo. Tolia baposo mingi mais rabi nga poulet mayo. Ah, tika. Rabi nga poulet. Allez, nga poulet mayo quoi. Nga mayo. Nga mwa mayonnaise. Mavinga. Eh! Ah, rabi na basi. Ah, mais azwa pe basi ya kitoko. Ah, basi ya kitoko. Bon appétit. Dia ko? Dia. Nalobi dio dia. Nalobi dia. Dia ko? Dia na yo. Yo opesa na kanda dia. Oyebi yo ozali satana. Hein? Yo, oyebi yo ozali mabi? Ozali camarade ya mabi. Bonjour, bonjour. Papa kuna. Eh. Oyebi oyo yo oluki na kibuta oyo. Yo. Yo yaka pa. Ah, bonjour. Yoka pa. Alaka na ndenge ya mabi? Mais ti po auti prison nakangisa ye mpona biloko aloba. Ngai. Soki kimbimbi ya kimbimbi. Kimbimbi. Ye. Makambo azoloba wa. Garçon oyo bomoni bo soki lelo femme na kima na bana kenda eza mpona esanga te petit frère ana bakomi mibale koma mosusu ezalaka nde kobenga kona ezalaka nini kombo benga kombo ezalaka nini ekabola so ekabola mabala bato banini bato wana bapesanga petit frère na nga bapesaka kombo rabi petit frère na ngai amwasi na ye azwi zemi lokola ye naoki epesa mbongo nana makambo kuna ye akanganga bafuta naza mwasi na ndao likola biloko kolia abike ngai nakendaka te zemi bapreuve yango eloko ngai nayibi awa ezali pwana nakotisa kimia na makambo euti kobima na monoko mose ayaka awa na absence na ngai ayaka awa soki aye madame atieli biloko ya kolia ayambi ye tele bien ami na ngai nzoka na nsima na nga abandi koyesa madame n'importe quoi yango asalaka partout mokili mosala yango nakoya madame azotombokela nga naza na mwasi na lemba naza na mwasi na barumbu partout nzoka kimbimbi biloko ya kolia nde bisali yo biloko ya kolia nde bisali ebeba bapesi yo kombo ebeba Judith Masiya la pendant El Patrao. Aiki. Asali organisation na ONG makambo na ye. Bapesa ye supu kaka ya ndunda na mosinga ngombe. Apotaki pesa na famille na bango lokola koloka. Judith Masiya. Nini nini esalaka yo? Kolie. Désordre oyo ozomene na famille na tu trouves ça normal? Non, non, reviens ici, reviens Kimbimbi. Mais la quelle fufu na liboko ti? Eh, soni. Soni. Mais Rabi, yo pe entre nous. Yatambola na ngai na ye mingi te ayaka tala ayaka na nsima na ngai nzoka madame Rabinga atika célibataire lelo. Ebeba. Soki lelo mwasi atomboka ngai. Nga nde moye okotisa kimia na lobi ye kolandaka makambo ya boye te mobali azali moto oyo komi otia ye panzi epuis alendeli epai na bango bateka lupango na kasavubu ovanda na makala mais tikolaka na kasavubu abanda esika fana kebanga te abimaka ndenge pupupupu donc aliaka ndeko na bandako ateka lupango kala epai na bango mona luja mona luja mona te gaston bateka lupango kala Mais peut être sorcier, ça. Non, non, mon cher, papa, je ne vais pas tolérer. Papa, non, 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 c'est pas normal. Alakisanga preuve. Bakangelaka yango bato. Ayebisanga basi oyo naza na bango na balemba partout ba Non, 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 tu peux me non, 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 non. Non, papa. Kaka nalobelaki yo kolandaka makambo te soki oyoki epai ya bato kolandaka te non non sikoyo ye akamati atiki atiki oyo atikeli yango nani Papa, kolia yango kolia te doyo otili biloko mosusu olingi osala nini sikoyo biloko kimi batiki yo lia yango te tika tika na otili biloko mosusu kolia biloko te biloko asali kolia te papa nini yango boye opesanga kanda. C'est bon, c'est bon. Longolaka isi olongoli ti soki ngai na bazalaki moto ya bilubaluba nde otilaki ngai lokola ngai nalubaka te yango lokoybiloko ebetisi libaku te nazotia yo biloko ya bien oyo biloko okimi batiki yo liango papa zela na yo otielo biloko mosusu. Masi nazozila kaka mabobi na kosokola te. Tu es Dieu créateur, Dieu créateur, ô roi tout-puissant. Vraiment quel privilège d'approcher.